je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion lokale. Maboko ya Nzambe, boyebi ke nde naza boye na boye na oganga makasi mpo na oboya baproblème awa. Eza kaka likambo kio na yo mpe na obeta yo, nalingi na ngai na ngai mpe babeta ngai te, mpo ngai nayika kosala catch congolais, catch oyo bino bolingaka tolobela. Bino misusu bobengo kindoki, biso yango bokoko mpe bamiso. Bino booloba kelo bobunda catch technique una, mais soki abukani liboko, ese moto akofuta ye. Bon, bana makambo na ngai te, mais bana koboka vie nanga Prosper Bakili mwana Delata ntongo, vie Prosper Yeri Kitola mokonzi koto oza yo yango oyo, gouverneur de Dallas Basile Fidimuki. Ah, yo yango vraiment, mon père, koto ozali, yayoka nde tobaka ebongo. Président Abdor Etina, moto ya bato, président Abdor Etina, yao mpe yango. Brinet Lonzoka na ba bon voyage mpe ba bon retour na yo, ndenge ka ezalaka. Toloba toloba te na bon mama mosusu na nsima na bana no émission. Soki omoni lelo naobanga, naobanga mpo nini? Donc ye azalaka kaka oyo nakobeta mpe na yo ta yo mpo osaka nanga, akomisaka nga lokola nga mpe nakomi quartier, mais nga azalaka nga quartier te, naka journaliste. Nakanisa nayolaka no entré na ye mpe ka nde tosola boye na ye sino keno kombo na ye maître Chaleur Liboma. Masolo na baproblème na maître Pepe, boyebi ke mikolo oyo kati ya Kasavubu wana barankine na bato ebele, ezalaka na kobeta na kobeta. Donc bato nyonso baloba yango, bakobeta, bazongisa baréponse. Tokaki nde Pepe alobaki, Pepe biso ye kutu champion na bango na ndo banga ye te, na kimisa ye ebongo ye naoma place osimba ye te. Mais nani? Chaleur Liboma, maître Chaleur, mbote. Ah, mbote papa. Ah, maître Chaleur, ndenge nini mba moko oye na bakanda, ovimbani, okangi kanda? Ah. Naza par rapport ya baentraînement nini nazosala, ndenge makambo nyonso oyo ndenge ezokendele, namona dia mabe dia esekosi. Mabe wana ekoti, maître Chaleur. Oyoki nga nakende ti na Peto Kongo, esika ya maître Pepe, nakende ti kuna. Ndeti tepe wana, nga nabunda na basimagola, nabunda na ba cinq chantier, baentraîneur na ye. Mais ye alobi niveau na yo na mesure na ye aomona te. Niveau ne aza capitaine, nga azala déjà entraîneur. Nga niveau oyo ye aza nango, Pepe oza na niveau moke. Oh. O Pepe azali bafani na biso to toyaka na bapeti. Ah, azalaki nani? Azali na niveau mwa moke, bapeti. Azalaki lokola bapeti oyo ya fani na Bafani na biso. Baolandalanda bino. Biso. Ah. Lelo Pepe akoma olobaki azotelemela ngai, tuna ye so ntango na buna na gola na tete na ye epli, azalaka wapi yo Pepe? Yo Pepe, yo ozalaki wapi baseri wana? Totuni yo mpe motuni, ozalaki wapi? Pepe ekomi babiloko mosusu ya koloba, eza makambo ebele. Boorganize bakomba kuna ya Masina, na kobomelo kuna. Oh, oyebi mpe nzoka, oyebi mpe programme bakomba ezobanda. Na kobomelo kuna ya Masina. Olandele kuna. Na kolandelo kuna, bandeno kuna mpongano mpe za terrain nyonso. Oso bina pomelo kuna ntuna obima te, po olobaka moto akati ya jila aza te, moto akati, moto atindaka moto aza te. Animal ntango abundaka bakomba na ye, abundaka ye moyo. Yo olobaka animal azotindanga mpono ngai na kobeta yo, oza pesa mokie, bato azoti yo ni moba otinda yo. Oh, olande mpe émission yango bien. Nalanda émission, bato bazotindanga mpa animal, animal aotindanga te, ngai na kobeta yo nde. Inga ye tala to taka alobi ke ye nde ariskaki azwa ceinture wana esi animal eye osala ke peti na ye moko boye migol bazwi yango, nde azoyoka kanda. Siko alobi na kanda oyo akataki ceinture na maboko na bino na yo, ndenge oloba nkombo na ye façon kobetilila yo, ozwa ide te. Papa, omoi makambo nazoyebisa. Te, nalobi ngai te, nalobi ke ye. Lelo baekipe ezomebele, ceinture eza ya motu te, eza par rapport ya travail nde ozosala. Ceinture ezalaka ya motu te. Lelo tomoni ekipe oyo ya bana ya mike bazwi ceinture vite, ekipe ali baekipe oyo ya mike oyo bazwi ceinture, mais eza kozwa ceinture eza par rapport ya travail na yo. Donc amérite aki azwi yango. Yo mpe nga so nabeti yo, après nakendeli mikolo. Apo beti nani? Mi meseleka te. Soki na Meseleka te. Après nakepa migolba. Wana meseleka te. Meseleka te, so nasisi mpa na ye, après na okendelo kuna na Lemba, na okorige mpe na yo. Oh, nayebi te, maître Pepe, ese ozoyoka makambo oyo oluki? Olobaki kaka liloba moko, ma elobi te makambo ebele na liloba na kaka moko olobaki. Nayebi te toloba nini vraiment place oyo, bandeko na ngai. Est-ce soki natuna question nini ezopesanga liboma awa? Pepe, kote ozali vraiment, en tout cas message ekomeli. Oke, soki basisi kobeta, bakobeta mpe susu meseleka tia migol, banayebi te. Maître Chaleur Liboma. Eh, yo obunda kaka combat ya deux. Est-ce que okobunda combat yo moko? Te, ba combat deux ezala na problème te, eza par rapport ya ndenge entraîneur asangisaka biso. Nani ba tomato bandobunda te, mais bakoma mpe bakomba ya séparation ya moko, mais problème eza te. Nayebi so pepe boza yo pepe zulu peto chinois migolba azwa ceinture, ezalaka éternellement te ke yo otikala nango. Eza te kaka ndenge ezaka pe o migolba migolba nakobete mpe nalemba na zwango. Oh, te, zela, otangi bakombo moko bande, bakombo oyo otanga. Natangi pepe chinois na zulu na yo migolba. Na yo migolba. Na yo migolba. Pepe chinois, zulu na yo migolba. Na yo migolba, baceinture wana eza te kokanga mpo obimaka, obundaka, obundaka po kobunda nde eza mpasi. Eza te ozwi ceinture, osonga echantion ya ndako, nobundaka te. Ah, nayebi te, wana message ekomi ke ceinture efo eza te omotambola, otambola na fier na ceinture na fier, oyo olande na nini, na boulangerie. Na olande ko soki ekomi mamuku ya ote na olande na boulangerie, batie to basa toseyana wana, bino bajournaliste boza na boyi nde osama. Ngai ye nayebi te. Donc message oyoke malamu koloba keno azobeta pepe, abeti zulu, abeti chinois, apo azwi na yo migol balitabisa beti, azwi ceinture wana. Wana message na ye, ngai te, naza quartier te, naa na kaka simple journaliste. Nakomisi message, nafungoli kaka clair po bocomprendre ndenge ezalaka. Maître Chaleur Liboma, babengi babi Maître Chaleur Liboma. Maître Chaleur Liboma, nalingi ava tozonga na masolo na biso bien, obetelanga na lisolo moke banda obandi kobunda kati na opa. Naoki kena bapepe bazalaki bana bitinda oyo banda omemisa basaki. Ntango yo ozobunda, oyese petit simbelanga saki, asimbeli oyo saki, aolanda na nsima kodo kodo kodo. Oui, mais obundi mpe trop. So na kobunda no trop wana, nangi nayeba quartier ya nini oyo ntango obunda na ye, ata mibale to misato, oyo ntango obundi na bango oyokaki obundi ma bitumba, oyumaki no obetami, malgré soki oganyaki, soki baganyaki, mais okangi obetami sérieusement. E nayebisi yo, RTGA tauta Braza, tobunani na terrain sosa wana, nano akoti mambakati oyo te. Président Finex. Président Finex na akoti na mambakati oyo. L'homme de plus de finition. Président Finex. L'homme de Ntango nazoloba boye po ayebi po masolo nyonso ezaliake na Kongo moma bayebi na terrain sosa ngamu na kuna na RTGA. Champion de Brazzaville. Après na na nyata bango nde bango bayeba basor. Otunanga bango te, otunanga basor na bao bayoka nini. Yo tunanga kaka ayoka nini, oyesa basor na bayoka nini. Ayoka nini, anyata ayoka nini, soki bakombosi te kuna, otunanga te, tuna etali anyata. Tuna soki ayoka nini, otunanga te soki ayoka nini. Omoni bakoma motu soki oza opoli yango, me moto akekasi akema boye, alali na boye, naganyaki nanga, me sale mambo asalaki ngai. Mais sikoyo papa oyo batie te dete turbo na entraîneur Benji, ndenge bapesanga batactique mpo nazala normal. Donc alobi ke ye moto ayokisa ye eloko aza te, ye nde atangi bato mibale oyo ntango abundela bango asantiki ayokisi bango biloko. Maître RTGA na Braza, en tout cas kaka nde tozalaka de même cœur. Donc bayokisa oyo eloko nani, Aniata, l'homme masqué le plus célèbre, nayebi ke ayoka mpe eloko te. Banani oyo obeta bango le plus facile? Misato kaka obeta bango le plus facile. Nabeta pesa, nabeta boma. Beta boma na pete. Nabete na pete. Lokola mwa mwana moke bongo. Nabeta peso par hasard na pete. Na pete. Nabeta peso salaku na pete. Na pete. Beta boma babeta wana na pete. En tout cas de kier côté tozali, beta boma babeta wana na pete, Shalako, maître Shalako de kier vraiment côté tozali, babeta wana na pete. Et puis nani oyo basusu, nani beta boma, Shalako na Yo kotuna yango mambo ebele te, tuna yango to na. Bon, abosani yango, abeta bino ebele. Abeta bino mpona banotuna. Bon, ya beta beta wana. Mibale eza bongo na miso, naza na kanda makasi. Bino ke bozoyaka, bazotelaka bino bambongo, bazotela bino basesi, boza makasi te. Soki nga moko lelo chaleur liboma nakanga mpena mpe nakangi omi baje buzwa bozosala wana nakopasola mwa moto omoni crochet. Te te te, maître, maître te, maître, ngai nayeba soki obeta banene na pete mpona tuna ebongo obeta mpe lisusu maître oyo babengaka maître Grenade, obeta mpe na pete Grenade? Bagrenade baza bapeti oke na ndobeta bango chaque jour. Soki komo batelanga te, soko bapeti oka bambisa oka kota banani okatier oyo nani sacré petit no petit mo azala wana. Bagrenade nabeta bango kaka baliemo bandeko osi bakima wana. Esprit de mort, obeti esprit de mort? Nabeta ye na mangobo ata basi oyo batiki kati oyo baliwanza. Oh, grave, Liwanza le père. Le père. Oloba ata boyika Liwanza te, mais Liwanza le père. Nabeta ye na mafuta, ayebi na mafuta na gambela. Oh. Liwanza nanga te, baliwanza bapesi, nabeta ye. De nani, Liwanza ya moke nde obengi pesi moko boye aza pamba te. Ate le père wana tosimbana na ye, basimbana bapesi de baso bango bazobeta ti bapesi bade baso badebi mpo baze bakonte molema me ngai mani tokutana ne boye. Azwa eloko. Azwa eloko one chaque ayebi yango na kan kuna mongesama. Oh, nayebi te soki sikoyo obetabeta, obeta na nini, Despe Liwanza bongo, est obeta déjà maître oyo babengaka Golbert, Golbert de Sango? Te, Golbert de Sango problème eza te. Soki aluki depuis nakosimbana na ye mpo eza problème ya te. Oh. Eza ma mutu nde azotravaille. Na bamakoma. Na makoma bango nyonso bagolbert nakosimbana na ye, ayebaki nga chaleur liboma na affronter tout le monde na yo Golbert na makoma. So bazali pa wera wera dia succès sila ezaka bino succès sila na kocorriger bino. Nga chaleur liboma nazoyebisa yo mwi wera nde succès sila nde yo mpe succès sila. Bon, makambo wana etali ngai te. Nazongi natuna so bato mibale mosusu. Neti oyebisanga neti mamu ya sisa ya robosisa. Yeti robosisaka yo ndenge natuna te, robosisa moto yeti robosisa. Neti peti wana robosisa oyo komokanga na bango bakokanisa wana so okomi mamenji ezalaka ya bango te, nakobetela bino kuna. Toyeba, nayebi yo bien, nayebi yo bien. Mais oyebi ke na ntango kuna moto aleki makasi koleka nyonso eza champion na bango Bidibidi. Akende na banzela mboka, ayaka na basafu na babilo mosusu. Soki aye boye, nga moko natelemi na makambo nyonso na quatrième Kasavubu mpo nayeba nini osilaka bango. En tout cas, na koloba biso na Bidibidi eloko te mpo babike mona ndenge otie mboka wana ntango oya mema safu yaka nango, koloba biso makambo makasi te mpo bakobeta o libendo na nzoto. Bidibidi, omoni yo moto mesana bamboka, luka bafuna mpo bakoma na mboka ezalaka basima sokoya na kobeta yo nga chaleur liboma naosalisa bino bafasite. So bokenda ya bamboka mpe bafufu makala bokosala makasi kati kati eza pasi. Kati eza mpasi, bandeko, nayebi te. Maître Chaleur Liboma, en tout cas totuna moke via lelo tozoyoka na catch congolais ke non, baceintures, bato mosusu balingi suki otangwa défi te, bato mosusu bazolinga suki baceintures te, kote oyo bachampionnat ezosalama mpe lisusu te. Toyebi te vie ya catch d'après yo ndenge yo omoni catch ezokende malamu to ekende mosi? Te, catch ezokende, ekende malamu, mais bango mo bato baza na kati wana bayeba ndenge nini ya kosola makambo wana. Osola wana sino baprésident Funes na bachako bango nde mutu na bango nde mutu baa na makambo wana moto. Yo etali yo te? Nga so bayebisi nga président Funes na awa nake boye na bundi wana otuni ba DT Prince na Ba DT Tyson, ba DT wana eza makambo na bino bato babureau technique kuna, babureau ya likolo. Etali nyonso bakoloba nga na kuna kuna nyonso bazalaka so alike chaleur bakoma lelo eza masa ndeti boye. Haute tension, bato batina kati kati batina bango te, batindeli ngai neti pesi wana nayebi na kobeta na ngai. Te, batindeli kati Kasavubu invitation me yo konta, batindeli kaka yo moko? Batindeli ngai. Oh. Batindeli nga mpona pesa na pepe, pesa na pepe ba biloko mosusu. Mema olobi eloko moko boye. Te omoni ba petit mosusu nga ntango nayebi pepe ayebisaki maître asali alibomaka bakokotisa piscine. Aya maître, simbisa saki na kota. Simbisa saki wana ntango Zimagola azali, oyebi Zimagola? Oui. Maître Zimagola na Canada en tout cas yo yango oyo. Ntango bamaso ba 5 chantier, wana bachoc bachoc oyo tozwa topesi oyo tonga mamu na kosala yo Muta nakosala omoni oza kuna kopanza tala te kopanza te wana kamera na ngai oyoke oyo kaka te misu ya plek artiste nga etoke maneke moko abi na bajensi boye abandi okana anima yango ati anima otika babiloko oyo ngamona bayebi maneke nga yebi maneke abi na bajensi na lelo mpenza aloba auma kache oyo nga kapepe yo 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 mamosala yo mamosala to toleki ata 5 minutes kumisa Nzambe. Soki toleki ata 5 minutes kumisa Nzambe pepe. En tout cas nayebi te message ya suka na bafani na yo nyonso, maître Chaleur, message. Abafani na nga nyonso kozala deya kosepela nasukaka président Finesse ndenge naotravaille par rapport DT Turbo azali DT Denzu entraîneur Denzu azali staff nyonso carrière base mongamonga base misai ezali na basecrétaire na nga bureau na nga ezali Ajibo Koka Mboka na Boka na Aristote na Trésor po mosusu na kobakisa yo nde kobakisa président po président Finesse nde moto akosala nyonso tobaki akobima na motu dete nde motu dete motu akoloba par rapport ya organisation nde moto akosala par rapport ya entraînement mpona koya teke ezanga na combat défi dete moto akoya akosi combat défi dete sibu moto azalaka na wana entraîneur desu conseiller na biso conseiller na biso ezalaka nani oyo ya nabosani na ngai oyoki nga mati aza wana mati aza collègue na nga po kosala ni mosala moko nasepeli makasi nakomona yo kotuna nga su question buzoba te po ekoma opesanga kanda te. Na ngai natuna question moko, mais question sikoyo opesi nga réponse. Ngai natuna awa, ozoloba ozoloba mais naomona mpe bozosala lettre défi te. Lettre ya défi tobaki dete moto akosala eza te nga moto asala posa dete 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 turbo moto akosala po akosa mpo nga naokende bango mpo batile nga ne lettre batili nga lettre. Oyo batindi invitation. Invitation. Yo soki okomi liboma mutu no ekendaka bien te. Batindeli ngai, batindeli bango te, batindeli ngai dete moto akosa eza nde motu akoyebaka etota boye papa yango to eza oyo soki ekoma bafédération ma bafédération ndenge bakotola batola combat de eza affaire na. Oui, en tout cas nayebi te, je m'appelle maboko ya Nzambe. Pesa ata mwa deux trois mbote mpona esala bien makasi ebongo tositele biso ndenge moko. Avant na nape opewa mbote ndenge ilobela déjà, nayebi te maître we poisson bakini yo yango mpona biso napesa mbote. Donc verikitola verikitola naye te paster Brone Malika berger ten bokopolo malili bwele mokonzi kasi bien kone na kinkole ya yango oyo. Joyeux anniversaire à toi, Gam, Winner, Winner, Gamerod, Gamerod, en tout cas, yo yango oyo, joyeux anniversaire à toi Gamerod. Donc je te vraiment motama elamu. Nayebi te keke mbote esala bien makasi. So napesa mbote, napesi kaka Chabu Cheval Cheval bila mbote Maives base mongamonga base carrière napesi mpe Finesse Josefa na preso mosusu nano bapreso nyonso bazala. Napesi mpe président Finesse mbote na place oza na ndenge oyoka na ndenge naosala batravail na nga ezala bien. Nabosani te ke base carrière carrière mpo bango nyonso bakozala mpo ezalaka mambo ya tembe bamama Ivete Sabu nabosani no te soki nabosani te. Pesa pe maître Tomato mbote. Te Tomato yo na opesa mbote mpo tokutana mpo eza baderby tokutana yo na oyo na na king oza mutu okanga eloko moko te. Nga nde chaleur libomo nakanga makambo. Mbote opesi yango. Napesi mbote yango so napesi mbote yango apesi yo pepe ngai nakosepela te yo yo pepe. Pe maître Sheke mbote te. Ah. Antino Shege normal. Normal. Nayebi makasi. Moto ya makasi te mpo nabetaka bango, napesi normal par rapport que nga Chanel Goma, yo kende oluka Shege, kende oluka ata o nani o nani, ngai nde nakoleka bango. Ata pesi Autriche, Autriche motu akoma koyela bango mosusu. Oh, bapesi Autriche, kende otuna Autriche, kende otuna Autriche, pesi Autriche akoma Autriche Likoma, ezali ngani Chanel Likoma. Oh, La reine Shakira, merci mingi place ozali, nasepeli. La reine, nakobosana yango te. Ye mpe azala na club na bino, akima bino. Tozala na club. Après nga mpe nazala mpe na club na ye. Nazala mpe na club, nakobosana te. Nalia fufu na loso mapa, la reine Shakira apesi nanga. Alambaka te. Alambaka. Ezalaki mwa pasi mobali. La reine Shakira, Dame du Soleil, nasepeli makasi. Ngai nazala le disciplinaire kuna, ayebi la reine Shakira. Donc tozalaka kuna na babendo, bapese mosusu, bakoma mosusu ekimakima nango, mais bapesi mosusu nabwaki bino, bokeseka oyo so nabwaki te, botaka na liste omona. Oui, je m'appelle Maboko Nzambe, nakomi na suka ya misala, nakoloba kele bwaki bamati oyo tekili na momba kobwaka bon parce nani nani DG na nga tite elongi mokonzi ya ntongo mo DG Papi Fala, kasi nakosa te kobakoma Jonas Maza Welze Vite Jonas Miranda Joseph Jen Omoy Mona 13 ans na bageni ya mikolo Jenny Shota Kalebe Omatofo Emi la fille ya papa, Emi la fille ya papa, kasi nakosa te ko mingi mingi ya yango oyo Nia bebe ya bebe ya nani, kombo nani, nabosana tika kombo no phénomène trop fier. Okobwaka nani? Anderson ye wana kaka. Après nde eza bongo, yo na okata miso te, otuni ngana mamu te, bakokata bango yo. Natuna so makambo. Makambo nyonso ya kati. Te, oyo da natuni yango da na ekotie yango, tuni mpo makambo apesi. Iko mambo ya pepe ese pepe yango atravayaka bien, akende kosala na baboite moko otengalelaka masanga. Wana nga nayebi te, ye alobaki kaka wanga na yo tuna. Mpo ye alobaka ntongo butu, so ntongo ake moto amela masanga, ye afai na porte mpo asala soki akomela combien. Wana pete. Wana peti wana ngai ebe maneke. Maneke te, mayoso ba. Yo.